Ouais, bana Congo, bana diaspora bafandi na poto partout dans le monde na 26 provinces naye kopesa bino mbote lelo na ntongo ya lelo lelo mardi naye mpo nasalela bino video moko oyo moke oyo soki bozwi yango bopartage yango partout awa naza na matanga na lopango place wampanga banda kofanda na résidence na ye eloko na ye mpo nayebisa bacombattant na bacombattante wampanga akufi mpo na activité na ye te mpo na intérêt na ye te wampanga akufi mpo na kodefendre intérêt général ya udps abanda koloba la, la vérité s'appelle Dieu il faut respecter les tests des partis abanda oyebisa kabuya atika arespecte résolution ya cdp oyo cdp alongola kabuya depuis le 11 août 2024 nde verité wampanga akufi akufeli wampanga azalaki kote ya kabuya kango kabuya akangisaki wampanga ampanga abimi na boloko kabuya asali ke bazala na ye me wampanga lokola aza tshisekediste ya solo lokola azotala intérêt général ya udps oyo tshisekedi akufeli aboyi makambo nyonso wana alobi te nakozala kote ya mabe te il faut nakende kote oyo verité eza oyo bato bazo défendre tshisekedi oyo bazo défendre intérêt général ya udps kodefendre udps eza nini kodefendre résolution ya cdp oyo balongola kabuya depuis 11 août 2024 kabuya aza lisusu cgt c'est pourquoi c'est la vérité oyo vérité papa banda oloba ti lelo lelo babumi ye mpo na verité wana wampaka akufi na bitumba akufi bitumba na kati ya bitumba mpo na kodefendre intérêt général ya udps combattant na combattante ya monde mobimba 26 province combattant na combattante ya 24 commune ya ville ya kinshasa wampanga akufi mpo na verité ya udps wampanga akufi mpo na kosauve udps oyo bazwi en otage epa kabuya kabuya aza ni cofondateur ni fondateur ya parti te akozwa parti monene boye te oyo tshisekedi asaleli mosala 37 ans en otage te c'est pourquoi nde liwa ya wampanga totelema mpo na kolela wampanga totelema bacombattant na bacombattante awa il fallait bacombattant bazochange butu na moi mpo na kolela wampanga mpo na kotelema justice asala mosala nango cour de cassation balandela dossier wana mpo toyeba verité motu nyonso asali commanditaire nyonso ya liwa ya mpanga azala puni sérieusement justice asala mosala nango nde tozosenga c'est pourquoi combattant na combattante bolala te totelema mpo na kose mobiliser jour et nuit mpo na vérité emonana ya wampanga kokende boye te nero combattant jusqu'à la mort azokufa na monoko na ye azolobaka mpo na vérité ya, ya, ya idps azoloba mpo na pouvoir est sacré azolobela kaka pouvoir en place et félix antoine tshisekedi tshilombo défenseur monene ya pouvoir kabasela wampanga lelo toza na ye te c'est pourquoi naye mpo nayebisa bino bozala distrait te totelema wampanga akufeli verité ya résolution ya cdp entre kabuya na deo combat eza te conflit eza te entre kabuya na deo conflit eza te moto balongoli epa cdp eza kabuya parce que abumi parti c'est pourquoi cdp alongoli ye mpo deo abanda mosala conflit eza te place ya troisième voie eza te boko bino nyonso bosala makelele wana verité oyo kaka mpanga kufeli nde tozotelemela nde bakombatan na bakombatante nyonso toya tosangana mpo na bitumba wana esila te esalemaka ndenge résolution clb elobami bolala te naye koreveille conscience na bino badiaspora oyo bafandi na poto bolala te na afrique partout 26 provinces bafédéraux ba nyonso basectionnaire nyonso baprésident ba cellulaire nyonso totelema bacombattant na bacombattant mpo na koloba kolobela makambo oyo justice asala mosala na yango cour de cassation balandela dossier oyo sérieusement mpo na oyo abomi ampanga azala juge na mokili oyo moto aza likolo ya mibeko aza te intouchable azalaka te c'est pourquoi tozosenga justice bosala mosala na bino combattant na bacombattante totika to distraction c'est pourquoi tozotelemela résolution ya cdp c'est deux ou rien wampanga akufi mpo na kodefendre résolution ya cdp abanda oyebisa kabuya tika Balongola, tika nde wabanda mosala nde vérité. Wapanga akufeli vérité wana nde tokodéfendre jusqu'à la fin, tokozonga nsima te. Tozoyebisa bacombattants nyonso bakolanda video, bopartage yango, toya tosangana. C'est le moment ya kosauver parti, c'est le moment ya kosauver UDPS. UDPS eza ya mutu te, eza patrimoine national oyo Tshisekedi atikeli biso. C'est pourquoi naye koyebisa bino, tosangana, tozala unis, main dans la main, mpona kosauver parti. Wampanga ki akei, atiki biso, akufi soldat combattant jusqu'à la mort, akufi na manduki na maboko. Tokolela ye lokola combattant ye nero. Boya nano tosangana mpona kosauver UDPS oyo Wampanga akufeli. Merci. Soki bozwi video.